Likonzi nanga ya motuya, éternellement rocher. Atana molili ya kufa, osimbinga makati. Nakubanga elokote, ngai wayo. À tout Seigneur, tout honneur. Nous allons faire une brève prière pour ouvrir les festivités d'aujourd'hui. Nous voulons te rendre grâce en ce jour de joie
parce que c'est toi qui es l'auteur du mariage. Et nous te disons infiniment merci. Tu nous accompagneras en tout et pour tout. Amen. Et nous sommes témoins. Et j'étais agréablement surpris de voir. Et vraiment, c'est extraordinaire, mon cher ami. Et pour 1 minute de silence. Monsieur, l'héritier, c'est moi. Sorel et Clarisse. Et puis Massicole. nazoelako opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongisela nga oyo mokili ebebisa ye ozongisela nga ya motu ya abungisa ye yaya na ngai oyanolanga losambo nasala na bosana losambo sekre biyano pesi na miso ya bato oboya na mema likambo elekinga moto nzambe na ngai yebi epekiselo te yopekisanga nakoma miso paipai kolula oyo pesa na basusu natala ekolusu epai nyonso eutaka nazwa oyo pesa na baninga yozambolelakisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kinyo elakisanga kofanda na bato nzambe oyo akokiselanga ndoto ndoto na naselanga motema nazwa eloko opesanga na moyo oyo butu epimela ngai obongiselanga oyo mokili ebebisa ye ozongiselanga yo moto ya nabungisa ye oyanolanga losambo nasala na bosana losambo nkuku biyano pesi na miso ya bato oboyana mema likambo elekinga moto nzambelanga yebi epekiselo te yaya na ngai yopekisanga nakoma miso paipai kolula oyo pesa na basusu natala ekulusu epai nyonso eutaka nazuwa oyo pesa na baninga yaya na ngai yozambole elakisanga nzela ye lilobo elakisanga ndenga koloba kinyo elakisanga kofanda na bato nzambe oyo akokiselanga bandoto ndoto na ata nazolumba solo atata te nayebi osopelanga mafuta na maboko libanga ekwisa kolia te sukasuka nakolataki bokonzi ata babotolinga manto ya papa batilinga moumbo na ndako ya potifare bakokati kotekisa bandoto sukasuka ye nakolataki bokonzi oyebi bapota nazoka na motema na ngai yo nde mokausi ya bapota na ngao masi ya yesu mosilisi ya batasi na ngai yo nde mokausi ya pinzoli na ngao ankolo ye aye
nkoloe bana bazali pamboli pona baboti lokola bebe roki pona mama Angèle Kangolo. Come on!